Bah chanteur hyper mon faut chanteur Adolphe ya IBG. Bon ye mukulu. Ya alonga IBG pani. Neti boy choua. Na kimisa ye na IBG, na kimisa ye na IBG a chapwa. Musique vraiment sur lignango peno kene na ba horizon oyo koluka. Mais keba donc mutu peut-être akolongo la générique wana. Il fait ça wenge. Comme IBG et kokufaka bongo te il faut la muka. Mais soit kofungwama ou bien les yeux fermés malgré tout ça. Et sengonanga et la tilambati. Ah na seka on a dit bon bien fila au produit par rapport à quoi. Mais sauf que au peneza dernière émission na sali batu na ma garçon on a bien filé. Kisi sans kisi et kangara. Bato mazango bo na problème bolingaka kisité. Il faut respecter les gars qui ont vécu. Nous les gosilate, nous les anamakilat. Nous les anamakilat. Voilà, merci amis téléspectateurs du monde entier. Ici nous parlons en termes du monde parce que nous allons recevoir un invité qui, lui, ne figure pas dans l'espace médiatique seulement du Congo, mais lui, il est aussi international. Nous avons été reçus, on nous a donné l'espace El Mbanza, chez le boss Fabrice NKF. Merci à Madame Soriana Maxwell, l'ambassadrice de cet espace. C'est ce cadre très beau que nous allons faire cette émission avec lui. Moi, je l'appelle El Ray, Juif Noir Mpanda, vrai diaspora Mbanzangungu, que je veux directement d'emblée dire bonjour, Djika. Ouais, Jack Bauer. Bonjour à tout le monde, bonjour à toi déjà. Bonjour à Batunyoso, selon l'ère au Baroyambango, bonsoir à Bino. Donc, na minute vraiment tout ça dans espace El Manza. Tout un espace El Manza, donc en plein Tisville. Donc, Bino partout, ici, Bozali, Boébake. Terre Fongami quoi donc Tozali. Voilà, Djika le but Terre Fongami Tozali. Moi je profite pour dire merci na prince ya ville le président Makalebo donc yem da contrôler la ville. La première de question l'assistance à Nekos Moukoulou, merci à Gypsy et Sanga Multibédia qui réalise cette émission. La première des questions après tant d'années la Mikili au Koutimbanza Negeni parce que vous êtes natif à Awa baebi au Koutimbanza Negeni. Est-ce que Mbanza est Kiti? Est-ce que Mbanza Mati? Est-ce que Mbanza tout ça? Yo, au vendre à la poto, mis sur le monaka. Tu as sillonné l'Europe, tu as sillonné l'Amérique, le lot, Ray Diouf n'a pas que Mbanza, ils ont avancé bien Mbanza, et ils ont Sima. Non, Mbanza, félicitations. Hein. Félicitations vraiment à Mbanza, bravo. Et avancé. Il a reculé, mais avancé. Après beaucoup d'années d'absence, mais tout le monde dit vraiment que c'est bon. Mbanza, pena construction. Banzela et donc voilà quoi et avancement vraiment allé avancement allé voilà mouto Miss Monaka le bi nous continuons ya koboka ma fleur na bandeko bazo sala développement notamment le gouverneur Grace Mkwangi Maswangi Bilolo l'honorable Atouma Toubona tout ce monde oyo bazo sungake Congo et Kende même nous c'est plus la musique parce que Juif Noir hormis ma poto nae hormis avant ça makambu mais tu profiter aussi que senga merci parce que outimi kiloye parmi ba makambo eli moeli pe tomba mama et sali biso bena libota comment évolue ces dossiers il y a tombe ya mama la biso pe à son âme. Merci beaucoup surtout esa question moko esa vraiment et il fallait vraiment tout sur lango donc ngana yaki toi comme ça la tombe ya mama omoni maman atika biso depuis le 3 septembre 2013. Bon, par rapport, il y a CG, ma grand frère, ma grande sœur, na maman, il y a maman Nangi, Elisa Nangi, n'a pas ses mbote. Et à mon avis, il y a les cas qui ont été qui n'ont tombé, ça qui bien été. Il y a un moment qui est quand même tout bon, c'est un peu maman à vivre dans de bonnes conditions, place ses alliés à son âme, et Mélie Toissaoul, donc voilà. Makambutu, Eza Carré, tu es comme ça la tombe ya maman, mais n'a profité peu, n'a les canaux émission par rapport au OND Zama mon abisso, comme mbote déjà liboso na opesa na Mati Bachema wana molongani ba petit nanga na palais Réel Panda Emiliana Bijou Ray Fernandez Panda Maela Panda de wana bana omoni donc senga il faut ele ki la bongo makambo tout vraiment ezoleka bien. Merci beaucoup. Voilà, nous allons attaquer tout en disant encore une fois de plus merci
Au boss Fabrice NKF de l'espace El Mbanza, le meilleur espace de divertissement la Mbanza Ngungu. Le grand maçon Mathieu Ayebi, c'est-à-dire Bato Baotonga El Mbanza, coup de chapeau avec notre ambassadrice. Est-ce que Mikili, El Rey, Atikandoulo, El Rey, Azara Mandoul, avant de mettre le Kamba IBG, parce que ça parmi ma figure à IBG. Mais aujourd'hui, comment évolue la carrière d'ailleurs? Le niveau nord, au tika, au sommet, au salaba clip, tu vois que c'est situé El Rey, le magnifique. On a vraiment en tout cas na tika te, par rapport à G, Nenge Zalara, au beta Kayou, au beta Pendoule, donc ils ont appelé les idéologies strictes. Mais là, na auto bimisa clip moro boye et bimaki, titre na mes larmes, na mes larmes. Mami sonane souete na batama. Patrick Roubi Senzumba Pembele Osawa Pie Jimmy Mutetela Alain Kembela Mati Bachema Bijou Bachema mère supérieure Nana Lelinde Bolingo Nana Leli Mama Nana Amour perdu les a des clips sur YouTube Mututu sera Betty El Rey Panda Juif Noir à Omona Pena qui est strictement tout ça là qui bah clip déjà ils ont tambola déjà mais sauf que là na YouTube sur le marché des disques on a des clips déjà aux isolés on a travaillé qui dans réalisé qui makambo salinga etikali elembo na motema nanga timokolo yokozonga na tikala lokoleke koya fwa anokela mvula bamoinyo sona nzoto nanga oyo resali yo nini eloko nini yango oyo balimbisaka te. L'artiste El Rey, le Juif Noir qui simbi Kangungu. Donc Aza il continue avec la musique et deux clips déjà dans ma chaîne Nabiso avec Gypsy et sans image. Bon, mais El Rey, tu peux taper moi passé. Aujourd'hui, regarde nous au na IBG, Obo Salaki et Kanga Congo Central. Mais aujourd'hui, bah, négocie vraiment une affaire foncière, c'est-à-dire, IBG avec yo, est-ce que la moussa yangote, malgré la mike de soba mas soro yawa, toyo katandoule, de tout ça, le karaoké zalakawa, toyo qui est à Rey Juif Noir, et ça la biso bien. Ouais, c'est une bonne idée déjà. Nekos Mukulu, il y a ça de tous les temps. Et puis, bah, karaoké, jour, on a tout ça, on a soir. Nenge na mona pena ngwema on a pena ndenge to lingelaka. Tozo préparer le mot générique mo photo bêta. Na beng ça déjà batu, o bazaki déjà après quoi. To soleil déjà bah pour parler ezali. Tozo préparer générique moko na chanson moko. Ce qui bloque on a ceci li to relancer yango. Ndé à partir à wana ndé to représenter siko na ba karaoké parce que na minute produit nan o ezali, ezali produit nanga. Mes larmes, na amour perdu. Mais on est à bloc on a la salle qui privé. Privé quoi, privé. Si quoi na ba master en étant au fan biso tout ensemble. Né na moment on est au salle lo moro boye, on est représenté on a battu et puis ba na ole kana ba TV, na ba chaîne toutes les chaînes de télévision, ya ba radio et ba na koleka. Et puis ba karaoké. Pour na moni nationné pe na tamoli mbanza mais na moni espace indépendant, ya indépendant pesa makam. Ya on peut pesa makam. Donc, dans peu de temps, vraiment, tu vas besoin. Voilà, merci, grand artiste. Il y a tout bouge parce que c'est place aujourd'hui, les gens trouvent ça inachevé. IBG malgré Nzembote, Lelo et Tikala, clip Zalaka, c'est-à-dire, Netibo choix. Et, Baola Tsamorei. Parce que, qu'on se le dise, dans le cas de IBG, tu as fait une grande part de Ronan de Kosmukulu. Mais apparemment, la musique a échoué. Bon, dans l'ensemble, quoi. Dans l'ensemble, tu échoué. Mais moi, nazo est vrai. On comprend, na part na nazo est vrai. Na gani cité que batutu, fiston ponani, Alino Kimas, yemoro nekos mukulu leader ayebi. Nandimite que bango tout ba échoué presque.
mais nga quand même un moment nazo bunda omoni nazo longola soni wana il faut na longola soni wana parce que kombo IBG et kokufaka bongo te il faut la muka preuve ane que to beta lisolo tout à l'heure awa pour Nekos mukulu azala na orchestre mibe komo be kangaka ya longwaka ake alongwa kutu akina osala pe orchestre na ye azokutu ba masebele ba aimé Gabana zaka membre bazalaka ba membre c'est pas ça aimé Gabana azana Angola azana Brésil na minute je crois ouais faut na Brésil papi aimé Gabana ba roi soleil Kinkani azalaki membre effectif akomaka muzika na po mukulu ayembisa bango parce que tanga longo na ba David Ilumbe okopa bakenda bango tout na mbaku grand animateur na tanga na banini na Saddam Bunzu personnam bango tout balongwa ba sala siko ba tia biso ne pandi likolo biso pe koto na pe to tikala to bossa ba kude horizon ba poulet moulex moulakai grand danseur to tikala ce qu'on animateur na biso Jonathan Kidoka personnam aussi et puis voilà quoi donc ndeto zawana biso to bosser générique on a la chanson tant ko bima Ndesco va comprendre que il faut respecter les gars qui ont vécu. Il faut respecter les gars qui ont vécu. Notez bien. Voilà. Il faut respecter les gars qui ont vécu. Parce que tu rassembles tout le monde ok et là on attend que bêta ah non nulle part ailleurs. Donc mutu peut-être à la générique wana il faut ça Wenger pena maison mère peut-être mais en cas de faux pas au monde appelle pour mi lagno attend que bêta ah pe bako ka péter lelo est-ce que la caméra égyptienne sanga ba souvenir au tika ngo na IBG je vous dis bo colonisa bo terrorisa ba noko bo botola basi ya bato parce qu'à l'époque IBG mutakolo baté quels sont les souvenirs oh lelo ça ba fait marquant oh etika la mutu so moni négocie beaucoup le moni coudé au moni mbaku tala ba kombo biso moni Paulin je me rappelle ba innocent parfois innocent Papa Moutianguna, les chantons on salue souvenir. Nous les mots betaka et créera boye, pas souvenir ni l'oreille, mpanda juif noir. Nazo ba souvenir moko to betara tant suko to kabona ce qu'on a IBG parce que biso pe to longa rappel IBG. OK. Tant to longa IBG, to zana ba Dadi Kongolo. Tozana ba Saddam Bunzu personnam ba Jonathan Kidoka ba les chantongo tolataka ba tenir ba Pentagone concert ngo je crois to izakala na koyeba ngo lisute siko poto beta esenga keno ba vena biso ya libanki na mona ba ref ba mbobo ba bienvenue meso vena ngaza na Angleterre na pese mbote bienvenue meso c'est le moment Pipo Mata, yes, quoi, il y a un vieux mot qui a banoté la bisoté. Parce que mon na temps on a ba soliste au tobanon loué bango. C'est un bon soliste pour nous recevoir et banon resenga ya moyen quelque chose. Moins loco. Ce qu'on va vite on va beta, bino pe bozawana ah bozela siko ba vie ce qui va silisi. Pour faire pas rochapoa. Mais ce que Pipo Mata ça il y a un vieux mot qui est de tous les temps. Rosela pena so bango ba beti, ba masane ba rokini mais yé pena rotika la po. Azela abetela biso système donc souvenir na zanango eza concert auto betara tant que to sala séparation pena IBG to kaboni pena siko Nekos pena kona ye ba masa msusu ba kude we réseau siko bango batikala na IBG biso siko to ko sala school la musique ouais siko c'est venant msusu na mona ba JDT nota na mona ba Bodri Muntu na so ba tumwe belé donc voilà après on a siko yo to betara concert moko na lycée Bankazi. Dernier concert pena na kotika na à part ya ba ISP na zomo na ba Gilengombo spray de Molokai eza pena ba souvenir o etikala na tolata ba tenia ba Pentagone sero to cha ba mulangi to cha mulangi na nini na poche na sima wana Aimé Gabana na Master Mobo la son abana uta ba missioni yes quoi ça la pena orchestre na bango mobo po mbanza sero les vibrer kunezo vibrer mais na minute aussi ko lokola naza tala siko tout bouge batu ba jona batu ba pesa biso siko groupe na ke
bafe na biso lokola Simon Ngimbi. Simon Ngimbi azali tozalaki na ye bapati kiaku bafe na biso akoma pasteur bapati kiazolwa donc Prez Olandu Yoshi Musika Obe Kumwisi bazali bavie oyo penaki ntango bango bazobeta ndule bibliothèque Ray Diouf, je confirme que c'est une bibliothèque. Comme on a bateau, on a gagné le lot, on va manquer à bateau. On a polémique à déballe. On a polémique à déballe. Nathan, parce que le lot, ma solo, tu bêta, et ma solo, il y a 95, 96, 97, 91 couteaux. On a besoin de toi, couteau, Mickey. Vous comprenez? Si vous avez bino boroya, vous avez polémique, moi, déballe. Pour musique, à l'élo, comme à UPR. Reprends. Rappeur. Si vous réseau, rap na rumba. Rap na rumba. Ça n'a rien à voir, frère. Biso to beta pena ke. On sentit pena cœur pena ba tutu ba tondi fandi. Si vous rappeur mi ba UPA ba beta mingi ba playback. Voilà. Est-ce que le lot Ray Diouf Noir au rappelé Batou? Je vous dis, aux Zongisi Batou, c'est quand était la musique dans Banzangou. On a 12 heures, Batou Baou des Fabilama. Continue sur la Kitiloma. Est-ce qu'avant Zonga Poto, où ça nous était vraiment, on a El Banza, Boss Fabrice Azao, Boss Fabrice Azali, Podium, Maman na Podium. Est-ce qu'avant Zonga, Toro Zate, Réasangisi, Nekos Moukulu Baza en vie, Koudé Baza en vie, Masse Bele Bazali, Ata concert Moko. Aucun sabiso sérieux là. L'idée. T'es mais un problème t'es. Au moins makamunyo sopona osala. On la boss Fabrice pas instrument zora ye. Makamunyo sopona osala yango esengara il faut producteur azala. Ndé tozotanga boss Fabrice. Boss Fabrice. D'accord. Bravo à lui parce que ce sont des gens à féliciter. Au moins très bien, ce sont les gars à féliciter parce que na kalape na mbanza ba espace net ya baboy et ala té. Tozana disco L1. À part disco, tout ça, on a bord, en face de la biso. Nanzeza, il y a Tekam. À part Tekam, tout ça, on a bord, il y a Prince, on a venu Mobutu, en face de la biso. Mobutu numéro 16. Et ça là qui bord, je crois, il y a. Babano Bengango, Nini. Ma mère, ma maman maraîchère, Babano Teka, on a tout autour. La Concorde. La Concorde. Bah, série, on a biloko, tout ça, on a. Mais comment on a espace, en tout cas, c'est vraiment encourageant. Parce que ceux qui. Le boss Fabrice a solo le leader, moi la poto, moi la mbanza. Avant que nous on se la biso va souvenir à la IBG. Et ça problème t'es, ça possible. Tout est possible à celui qui croit. Mais voit ici là, mali la poto, échafaudage. Aussi là nayo. Quand c'est échafaudage, j'aimerais pas ça l'art. Est-ce que vous voyez ça non? Voyez aller. Voyez aller. Poto cimetière ba monsieur. T'es bon master dans brigade Sarbati. Ça le romo bien d'adjou. Bah ça le romo na d'adjou. Omoni efuli epese makamu nani pecho nani lobezo on comprend magoda aza miki te tokosila en fait kosila eza nini kosila ezelo mo ça peut ba otonga OK oui ba yo zobilamba oui moi tu peux mais ndule osila ndule kosila te ndule za na makilati ndule za na makilati omoni siko ajani abeta yelo mobe na concert ya wera akala adila sare na kala po nini voix n'est tellement cassée et sont pas qui est mais après si quoi quelques jours à l'école na moi karaoke moi vite fait au moins kabeta ki yango na ba stress pe bomaka et bomaka voix. Voilà pour le plaisir de tout le monde mais moi je dédie ces vocales au boss Fabrice NKF de l'espace El Banza, leader Ray Diouf Noir. Bateau ba sali musique à Manzangou pour les lots, ba qui peut balima. Est-ce que on peut vous avoir à Nakapela? Ton jugé par raison pour Sila ou bien aux Alarakaka. Parce que Bilamba oui, Tantir oui, ba sapato oui, l'art oui, mais voix. Pour Bilo ba tapo totalement malé, il tombe à 5 heures. Bon comment la Bilo ba comment il fatigué. Est-ce qu'on peut avoir pour le plaisir il y a El Banza. Là bas tout bas là de par le monde, toi leader à Nakapela. Honorable Atou Matubwana Nkuluki. Wana viet pena to bana kala. Là depuis la première élection en 2006, biso tozala déjà. Là ba Soleil Kinkani. Tozala déjà Roi Soleil. Bijou Baché ma mère supérieure.
Benoît Stay, Garçon cher de Paris, Terson Zetambongo, les pétroliers Yannick Mouchingandu. Donc, on a une base. Pour le solo, on a au moins vocal on a sala oyo. Et ça vocal moko et bimana disque oyanga perso. Et bimana disque ba master pour na ligne pena bango ba s'exprimer vraiment. Ba Jer Malouka na drum, c'est bon. Ba noko na solo pepele. Vocal ba satellite. Aveugle soka yo kipongi suka suka koluka halala miswa kofungwama ou bien les yeux fermés malgré tout ça esengo nanga elatela mbati na préféré na lala na lipekaya Trésor Mamengi les jeunes boss Trésor Mamengi les jeunes boss la maison toute blanche donc voilà mais leader félicitations ouais félicitations merci t'es tozat leader balobi ba mise tout ba betela mbanzangu babanga kisi yango moni re ya bimate parce que ozana ba capacité à robima poto ezali beauté ezali mère ba chema parler na ba petit ozana nyonso muta robima ça dit que soko ye inondation que ba tout ce qui re ya l'équipe ba holanda mais ba to mbanzangu bo na problème polingaka kisité je vais citer ici carré magique ba leki lo musu ba kotaka maison mère mais ba kima pona gwa leader ndule senga gwa est-ce que leader rei azala quoi parce que qualité ba clip au sala je vous dis ba bise bela que ça va sala yangote mais ezo simbate po okanga so mamutu mais po ba tuba bando yemba rei abanga kisi yobendere musique ya passion musique ya passion musique ya mambo bela musique senga management surtout et senga producteur et senga pe faut na ba mai ya bien faut na ba mélodie parce que musique tango sala tango zo composant il le boma biso mingi ezalaka ozana na texte ozana ba belle parole mais il faut zala na eloko o eko capter batu na matoi mélodie ni ezozanga mais après musique ouais il y a beaucoup de choses dans la musique hein. Musique vraiment sur ligne ngo peno kene na ba horizon oyo koluka mais keba yango zo kene ba horizon te poso banga no kisi te mais siko ezo dépendre siko yo et dépend de ce qu'on a eu loko oyo lingi omoni ce que tala net ba vene ti ba loko kanza bon na limite et puis na ebité mais tane ti ve loko kanza fali pour par ofanda boye azokumisa loko kanza est-ce que loko kanza vraiment loko kanza azana moto azana nini azana moto to azana nini na ebité mais vi on a déjà ndenga boya salala na ye lala afandisa masolo afandisa côté champ omoni musique kisi ou pas ezelo o lingi omo biso na poto to beta kayu kayu sikona ndule e bala na pena penate soit obeti ndule soit obeti kayu notamment ba Serge Mabiala tout ça donc ndule est simbaté parce que aza trop kayu ouais même faut ma bandinga il faut ça les choix entre les deux faut ma bandinga venanga ve penate ozalaka banokolias moi batupena chez Jonga pamba wana donc ba on pena ba betaka batupena obakanga pena structure wana eza bango ba vinanga ba susu tozalaka pena donc ba vie moko OK omoni mikili na ndenge ya kala na lelo différence ya ali parce que lelo pena mututo akoma monde akayua po ba kope beba nango ce qu'on raisonne que ça moi sina bana na OK beta cop moko boy bakanga yo par rapport à âge na yo ba bon sous 15 ans na ebité odaye donc voilà ndule pena musique biso tozali to boseka place le so kanga ekokanga kisi sans kisi e kanga kaka posa na ona mbadongo silate par rapport à IBG posa na mabatu nga kosonga malgré pe mikili mais aussi ba masa no musupe ba boyaka yo mais ba masa no musupe ba boyaka notamment ka mutu no tamula na ye aipsanga boyer parmi ba chanteur pe hyper mo be fo chanteur Adolphe ya IBG bongo ye mukulu ya alonga IBG pani alonga ke na ko fonder parce que bano kima bano banga pe ba biso donc parce que ya zaki lourd ngana deuxième léger il est deuxième lourd ya bano okundola na kendeke na ngai ko sambela omoninga
mukulu ya okundola siko bano sentir pe siko ba léger na nga wana siko ya ki moi mystique noko pena accompagner te facha poa parce que siko ya che nake nganake mukulu ngana zaka wana lesha saboy kuda mati oyembela wapi oyemba wapi siko yango monike mukula monika ate ba masto yo ayetoyi ko créer siko système moko boyeke mutu tout oya ko se désorienter na mouvement il faut sa punition yango mona kima mibeko mutu kimisa ye nga mutu la kimisa ye mukulu oza révélation botuna ye aza master na nga tozalaka na ye botuna ye na kimisa ye na IBG atia poids nga ben oui tuna batutu bayebi yango nga kuna okamwa yo zoye bango te to nayebi yango na ngai nebima chez yo parce que bon négoce na absence na patongaka nayebi parmi bato oyo balakisa yo musique ye bazali négoce alakisanga musique okimisa c'est du n'importe quoi négoce alakisanga musique ye azalaki leader parce que omoni c'est un bon négoce mukulu c'est un grand leader mais nakimisa ye sans polémique nakimisa ye oyo révélation bala mbanza tokozwa pe nekosi mukulu. Moi je continue à dire lelo il faut s'en rendre sincère. La sincérité. Et la sincérité parce qu'il n'y a pas rien à tripoter. À tripoter. Mais si tu es pour la musique, à sincère. Mais conscience n'a pas le capé, moi pas bête c'est balle perdue mais moi on le voilà. Parmi ma recherche nabiso toujours sur la radio du solo voilà on a mikili on vous a vu on a snack nabino parce que nous sommes au Kenya il faut qu'on se le dise nabi d'affilée ik tout le monde a vu nos photos nalinga suba makambo te c'est sa question bina filé oyo faut bosser la collaboration solo la mabena solo bana yo amela l'art bien à monaka que faut ça parce que et le roi l'ambazango tozelango que collaboration ya Ray Diouf Noir na bina filé yo asungi c'était vérité car leader bon nabi ko sepela est-ce que ko fanda la pena na est-ce que pena ngana porter parole na to funga entre parenthèses pour to mona collaboration na ngesa pe makambo bina filé na Diouf Noir dio wana bilo balé bo embara bien ngesa biso bien to suka na ndenge ye ayema bien abisa ba album pe à succès abisa ba album à succès oyebi nzemo na moko kotanga oyembela nsiko banzemo na yebi ngam na poser ba question moi na bino bo ala raboy non ngam na poser question parce que yo zo poser question yo so ko va poser question public o elingaka yo Diouf Noir baza partout dans le monde baza pe ba mzu balinga bina filé ba mona ona bina filé eza projet to koma na niveau nini et simba te projet ne simba te on va master pena solo la mabe master solo la mabe parce que nga déjà li solo oyo batu ba yela nga li solo ezala ba petit na nga mobo ala wana Yannick WhatsApp na refrain ngunda Congo le Noir c'est un journaliste tu vois on biso to fanda yika ninga na base et ba petit ba na dossier o TV ndingo za bongo ozana studio bina fila longue pas Fabregas yo il faut ça là par tous les moyens bina fila produire yo na seka on a dit bon bina fila produire nga par rapport à quoi est-ce que a encore supporter nga oh non ben oui après nga na yero yebisa yeke nga na kota studio nga moko na ça ba clip na nga moko na kozoka produit na PC to solo lipé temps normal na yeko kota studio na bimisi clip na nga mes larmes très belle chanson très belle chanson mes larmes na vu teaser c'est-à-dire moi quelques secondes quoi 30 secondes na vu na tindelier leader presse à Moniango c'est bon à publier on a WhatsApp na YouTube makamto ba réseau mama na kokende na kolala baboma ngai ona bolingo na yo na kokende na yawa na kolala baboma ngai ona bolingo na yo mama Diouf Noir panda nana lelina siko place ni siko to beba na ye ponga esa œuvre d'esprit nga koti studio na football na nga ne na football na nga il faut musique na nga ebeta ebima benga ayamba to so na biso za no calme na za makambo bele na makambo bele
na omona comme si na comme neti ko déranger na zui son nanga na pesa pas Nombolino leader Erickson Nombolino leader ouais na zui son na pesa nanga son ebimi son tango ebimi na mikili place na biso na mile nanga ya ba master nanga ah yeah c'est bon félicitations ba tu peux ba kompe ko benga pe filer ah on sali bien obimi c'est parce que na beta pe dédicace na ba staff ba master belé na boka wana ye mutape sa bango ba kombo OK mais et Lukela a un problème, mon boy. Oh, non, ça pressé, il fallait pas, non, ah bon, ah, Jack Bonga, qui même pas question, mais c'est ça que je dis. On a continué. C'est l'homme bien affilié, il fallait qu'on se la raille, mais si c'est œuvre d'esprit, et c'est œuvre d'esprit, qu'on l'a tenu, na bona, banze, c'est belé. Akoka kabolingote. Yaka kotala ndenge ngaya wana belinzotwe azo chuba ngamba nzina zolela e bijou bache mae Jack Bauer te wana grande sœur siko ya mère bijou bache ma mère supérieure ozo comprendre biloko ezali nazala ba rumba mususu ozo beta rumba ezalo ko la salsa ezalo ko dona ba rythme moko pena ki so bimi na ko bouger pe batume bango bazalaka na tana bango ba osala biso betana biso zali mais sauf que au peneza dernière émission na sali batu na mama garçon na bina filé donc c'est un frère tout tika la ba frère a bloqué ngate ngape na bloqué na chombo WhatsApp tout ça atala stati ngape atala stati mais mamu na vraiment na vraiment ko tango soute s'il te plaît voilà ba journaliste Toyoki maramare Diouf Noir Fumu Kambanza Ngungu na bina filé to tchangu pandi mais tozo ken na biso pe lentement quels sont les projets artistiques parce que les Benzembo oyo je promets nous avons besoin de clip sur moni Jack Bauer sur mais Mikolezo ya passeport rouge c'est bon OK na rozongaka qu'il tire manzango zo mona zo kende bala mbanza pe baza pe la problème instrument bino retourner les ala est-ce que Ray Diouf na souci à la communauté na mbanzango ba massa ne ba neko su mukulu baza ba rota la rata instrument est-ce qu'on peut attendre na ba massa no ba aikenzita ba tout ami kilo wana bo sangani bo tshela mbanzango ata instrument parce que tozo kemba na instrument leader papi kisoka na pese mbote na Charlie Mukuna garçon cher de Paris na pesa mbote na Didier Robas il y a beta bass ya nzembo de la République ya wata héritier wata yem ta betango na pesa mbote na fina nga de Lobas wa Wenge El Paris chief na pesa mbote non souci ezali ya mbanza déjà eloko na osepela nango soit eloko pe na osepela nango te donc en fait ezo ke na dévolé mingi na omona ba petit na biso ya ba UPA c'est bien bon ba petit wana ba yepe na vogue na bango mo ba na tana bango mo c'est bien bon instrument ou instrumenté eza makambo oyo eza et solo la mana base on va voir qu'est-ce qu'il faut faire pour mbanza pene vibrer pour mbanza zo vibrer déjà mais il faut que mo volume pa ba tena ba sentir pena ki oui oh musique on pena ngwana hein parce que li solo na beta junior code ya triple avantage ayebi yango ba fiston pondani ba yebi yango Ray Diouf ayebi premier président IBG est-ce que va souvenir Tati Nzinga premier président Tati Nzinga deuxième président sur confusion entre Charles Kiss ou bien Evie Louvango nazo pese moto Evie Louvango to bana ko je crois toujours répété na ezana ville ndako mo akiala ezana ville awa esila raté place que toujours répété wana Evie Louvango vraiment na pese moto il y a la deuxième sorte troisième na Charles Kiss Kisso mais non Kisso troisième ouais bah attente bozara na ona kala le long net ezala souté ba jeune ba vraiment moi méfiance trop moi ko boudé na contraire mais à l'époque au télé ba jeune à IBG tu te dis waouh pas tout on doit dire la vérité ba lula bino na mboko biso to pesa goût biso to le bara vérité na temps on a soko total la lycée Bankazi total la collège Nsonankulu 5 Clément makasi na ba interne
Ah. Mais la face est gâtée, hein. Wana za ngo kala babi. Te wana za kala, wana za kala. Kala yango mutesala lelo. Parce que kala rei suka na beauté. Papa na ebisa to za siko wana siko to leka. Biso tout soki to uti na biso ba chiki to keke ba pale, mais biso tout siko fe okuta na siko chez baluneko. Oko papa na nekos na sona nkulu, ba fe na biso Didier Kese lelo akoma pasta na pese mbote. Papa, oleka wapi? Ba Zambie Kese, oleka wapi? Soto tanami wana déjà donc soin ya nyama. Poto tala siko na tawana to Campos ezali. Campos ezali Fojek Wanzambe et ali Claude Maya perd son âme à Echeomo. Donc on sentit bien que oleka wapi? Na sekuna lisuba masa bazaki ba Florent, Mavuzi, ba to de Bruxelles. Ba nani ba Kemafumbe. Ba Narcisse, ba toaki pena mo ebele. Ba master oyo leki biblos mavinga nani na bosa e ba seti pembele. Donc on sentit pena que manzi zo vivre. C'est la fondation je crois. Te wana Guilain pembele un petit frère na. Donc on sentit pena que manza na ta wana. Ba jeune kopo jezalaki. Ba pasteur Mao le comme pasteur ba Mao kunantu. Azana masa ne mo mbafa. Vous comprenez? Donc ba parti qui a coulé le comme pasteur. Donc, on s'est dit que conseil nini, en tant que leader d'opinion, en tant qu'aujourd'hui, IBG conseil dise clair, Moutou a tikali abimi c'est toi. Parce que maintenant, ça commence je mettrai tout ça. Moutou abimi na noule, c'est yo, on a la fierté à clap. Bah les qui ba esima. Ça dit ça parce que moi chamoura boudé maman ça la tête. Conseil leader européen. Wa ba yuma. Oh. Ah ba yuma. Mais na temps na ba la ki wa putain biso to beta noule. Ba gite. Bazaki bana mike. Lelo ba koli, biso beto koli bana bazali to na ba famille responsable surtout ça. Mais lelo ba petit wana omone bena boye petit bazo boudé bani. Bon, c'est lui qui boude na ka boudé hein. Il y a un conseil leader. Mais je m'en fous éperdument. Je m'en fous éperdument. Yaya européen ça leki conseil mais leki yango pe force la paix ya royoka. Aïe ça m'a paix. Bon, le petit conseil à Yokite, le petit conseil à Yokite. Je m'en fous éperdument. Voilà, avec le leader Ray Djouf Noir Mpanda Tozo Kende, Maramba Kitoko et Oumela Raté leader. Tolani parmi ma projet Nayo, Denze Mozali, Bisso, je vous assure devant la caméra égyptienne, nous allons faire la promotion. Moi, Nambanza partout aux Sali, s'identifier, leader européen, ça va, page réseaux sociaux, mais pour aujourd'hui. Hormis ma maman et qui félicitations continue de dire responsabilité. Qu'est-ce que les gens retiennent la musique aux salles? Ray continue avec la musique. Ray a IBG. Ray a Robert Lambanzangungu. Qu'est-ce qu'on peut retenir? Tu retenir déjà que les Kamabi a fini de le parce que mais qu'est-ce que les gens avant que vendent ça staff pour attendre que il est aussi la tête aux amoutons. Moi je le dis à la télévision. Parmi le rare Ndeko Azana Poto au Kanisarabiso Bandeko. Ça, je le dis sans flatterie. Merci Nayango. Maman, ça me soube en beauté les pas. Aouti, Aye, Azana Moututu. Dans la ligne de il est avec tout le monde. Vraiment, merci Nayango. Mais qu'est-ce qu'on peut retenir dans Ray par rapport à l'émission Oyo? Tout retenir Nini. Ray Azana idée Nini pour la bande. Azana idée Nini pour la musique Naye puis pour la master Naye. Déjà manza na kuti ya manza évolution yali par rapport à espace batu baroya pe baroyo kapendule ngana zo senga kana batu tozala na bomoko yango nde mutu sangisa parce que il faut na la vérité na batana biso ba moto ya larité mais lelo to mona ba moto ebele vena biso via Albert kala via Albert azana Renault ba téléphone elle a quitté mais au fur et à mesure tant ba réseau et ba Vodacom non c'est la publicité ba réseau ba vérité ba TVP elle a peine belete tozala na te serimo tozala na DBN Jamani Broadcasting Network na Makani la seule chaîne de télévision tozala à l'époque. Mais le toujours mon chaîne comme belé. Plus de 6 télévisions. Mais c'est bon, et ça déjà évolution. Donc pour nous encourager ba master
oyo bazosala métier wana ti lelo. Et puis par rapport à projet nanga sina lobaki yango to sangisa ba master tout soki projet comme prêt nde bato ba comprendre ke eboka ba toute la pilipili solo sila raté ba luyoka ba kundola ba nekos mukulu ba voix wana ba fisto ba mpema ba voix wana. Donc voilà biso tozali na pesa mbote na Alino Sekeseke Kimas parti kusalwa. Et puis après Olandou, donc presque si n'attend bango déjà. On tout. On donnera l'opportunité publier bima parce que aux amutabatu. Ah na bimisa déjà. Ça ko po na teke no atanga kingate, atanga gypsy sanga, atangi festival ni atanga ngote. Donc voilà. Leader tolingi to reçu que c'est absolument ça mais bateau ya yo. Vanisa bango parce que yo amutabatu. Ya ni fuma ngungu kena. Na pesa mbote na Boston Boble, Boston Boble, même moninga Bodri Muntu, na pesi mote na Eder Mateta en direct des États-Unis. Na pesa mote na Olivier Dingala en direct des États-Unis. Violet Tukebana wana femme na ye. Na pesa mote na Capelette Bachema Balenciaga. Wana pena donc de tous les temps Capelette Bachema. Na pesi mote na Yannick Muchingandu. Na pesi mbote na Trésor Mamengi jeune boss. Toute blanche. La maison toute blanche. Moutoaza na talara 3 niveaux. 1, 2, 3. Likolo. Na pesi mbote na Kade Manzambi. Yaza na Angola. Na pesi mbote na Yves Tula na Sidaf. Na pesi mbote na Papi Kisoka. Bodrik Mata. Yomo Jambote na yo. David Ilumbe. Gigi Kinkani. Roi Soleil. Mateso, Engambe Mateso. Engambe Mateso, Bambote no yangwana. Paulino Fumu, Jeko Blanc, Paulino, na peso mbote. Na pesi mbote na Tinda Madoka na Zizina. Wana pena donc famille. Na pesi nzo mbote na Ike Nzita. Junior Kodia triple avantage. Miguel Emena. Simon Ngimbi l'international. Donc vieux pena tozalaka na ye. Eli Bunker na peso mbote. Na pesi mbote na Roger Sampala, na pesi mbote na Yannick Kiedi, sans oublier Jer Bachema. Les saisons continuent, ça tellement moulaï. Bijou Bachema, Bazali, Peter Wete, wana mobile na ye. Et puis Yannick Luntadi, la procureur. Azawa Tazomona na te garçon wana. Donc voilà. Voilà, nous disons leader merci. Les saisons moulaï mais na katika pour sinon danger. Autant à bateau. Tana vraiment pas si merci na opportunité pour Sibiso. Ma toute dernière question. J'aimerais que tout n'ayons on le met à toute dernière question avant que Toka Bolaga parce que vous voyez Zali. Voilà ma félicitation. Question dans la souka Zali. Lelo au Sibiso par compte sur les réseaux sociaux. Oyo so mutabeti neti Sorena Maxwell. L'ambassadrice est l'euro mais souka la chanteuse. Ngala osenga moi dio. Voilà ngala osenga ngona album. Au Sibiso ba continuer à les réseaux sociaux pour que ce mutabeti ba atteindre facilement ba denzembola. Ngaso ba beti LEL espace Ray RAY Panda Juif Noir sur na Facebook de so beti au monanga. Na réseau na YouTube sur beti ka Ray Panda Juif Noir. Au beti au monanga jaba biloko tout est déjà enregistré na YouTube. Donc ça est facile quoi, c'est facile. Et puis na osenga na batu tout au Borolanda émission oyo. Boy ba pena ke oyo pena donc ndeko na bino, mwana na bino, yaya na bino, leki na bino, koko na bino. Donc manza eza ya biso. Olandi manza ngo eza ya biso. Honorable à tout matubwana yekutu vie pena donc de tous les temps. Na pese sou ba mbote, ba bon courage, ba bon séjour ici ko zali. Donc voilà, bah, bon dimanche. On est ensemble, quoi. Merci. Voilà. Tout ce qui commence bien, finit bien. Mais nous sommes avec un artiste talentueux. Na ordre égyptien sans multimédia. Dans l'ingénieur qui leader, tout tellement la biso. Si c'est possible, tout tellement. Comme ça, tout si c'est la biso la mankunga. Parce qu'il y a un kunga yali. Oh, mouto Akimi c'est négoce moukulu. Akima. Mankunga yali. Tout si c'est la biso la moins loko. Bozu ya moto ezala kasena katanti mae. Yeba bien, la jalousie est une arme qui tue sans pitié. Ngayawa,
mvula makasi libanda mopepe ya mpamba e. Nazoya kokota kasi okangeli nga porte chéri. Fungola ndako. Nazobeta kokoko. Fungola ndako. Nakota pona yoka bien. Balobaka l'amour n'existe pas na boyi. Bongo ya matiba chema na réel panda ezanini. Balobaka que l'amour n'existe pas na boyi. Bongo ya Ray Fernandez ezanini. Fungolanda ko kokoko. Fungolanda ko kokoko. Osomo esko ba texte oyo. Nulle part ailleurs. Au moins ba noromo boy bazo yemba mais feeling parce que biso toi trop wenge. Feeling wana eate. Biso pena toi trop wenge. Te biso toi trop wenge feeling. Fungolanda ko kokoko fungolanda ko nakota fungolanda ko kokoko fungolanda ko nakota. Voilà. Merci à ces grands artistes internationaux. Je pèse mes mots. Et l'oreille Diouf Noir Mpanda. Merci pour l'opportunité. Déjà, vous allez nous retrouver sur toutes les plateformes. Il y a téléchargement. On continue à dire merci. Na Gypsy Sangala multimédia. Merci au leader Neko. Neko Smoukoulou Pire Moutarey. Et puis merci à l'espace El Manza, le magnifique de Manzangungu. À toi, la madame l'ambassadrice Soriana Maxwell. Et au boss Fabrice. Merci. Mbota Souka Sogezali. To comme ça, to kabona biso. Ouais, Mbota Souka. Na pesi mote na Irène Kabangu. Irène Bukala. Zina Madoka, Tinda Madoka, Salazo, na Tabora, espace tout, Pagier Bachema, donc voilà, merci beaucoup. Merci leader. Voilà, merci. Bah chanteur hyper mon faut chanter Adolphe il y a IBG. Bon ye mukulu, y allons IBG point. Neti boy choua. Na kimisaye na IBG, na IBG a chapwa. Musique vraiment sur ligne ngo peno kene na ba horizon yo koluka. Mais keba donc, moutou peut-être à la générique, il fait ça wenge. Comme IBG et Kokufara bon, il fait la mouka. Mais soit kofungwama ou bien les yeux fermés, malgré tout ça. Et sengonanga, et la tilambati. Ah, la série, on a dit bon, bien la fila au produit par rapport à quoi. Mais sauf que, au pénès, la dernière émission à Sali, batunanga ma garçon, on a bien filé. Kisi, sans kisi et kangara. Un problème pour l'ingakicité. Il faut respecter les gars qui ont vécu. Nous les gosses, nous les anamakilats. Nous les anamakilats.